Mbote na bino bandeko na nga nyonso ya Congo, baoyo baza na poto, baza na Congo, baza na Afrique mobimba, bambote na bino. Eza wa bino Henriette Kilumbu Shembo. Henriette Kilumbu Shembo atelemi lisusu apo apesa mwa lisolo oyo eza korenye mikolo na kati ya internet. Eza ba version modèle na modèle, toyebi verité te. Yanga kaka eza kaka liteya pete bandeko mpona baya mobali. Eza na mobali oyo akufi na poto kuna, Pati Luboya. Ba version eza modèle na modèle, baya mwasi version eza modèle na modèle. Tokoyoka ya nani, tokondima nani? Oyo akoloba solaki na mwasi, oyo akoloba solo na famille. Na opesa kaka conseil, totika bilula-lula, tozala place moko ya fixe. Eza na poto awa mingi ba divorce ezosalema, ba séparation mpona cause ta mosusu bandeko ya mibali, mpona cause mosusu ta mosusu bandeko ya basi. Ngai nazoloba tous les côtés, basi to mobali, nazoba mpo ya likambo ya ndeko na biso Pati, ndenge version Luboya, ndenge version ezobimaka. Bamisu balobi version ke akufaki, azalaki na mboka mosusu, azalaki kofanda epa camarade na ye, azalaki na mokanda te, azalaki mpe kosala mosala te. Crise wana sikoyo mwasi abengaka ye mpo apesa soki 700 euro, nde Pati Luboya abimaki akendaki epa mwasi soki Blandine kuna, nde ake kokutana na liwa. Liwa na ye balobi ke eza mwasi nde atie poison, mwasi nde abomi mobali. Bamosusu balobi eza AVC. Baversion eza ebele. Mosusu nayoki boya koloba na suka awa, balobi ke o ezalaki problème mwasi bazalaki bino moko botiela ndenge aki mokolo bazalaki na mobali na kati ya point d'interrogation. Mais mokolo wana mobali amelaka kisi oyo ya bokoko, elekaki dose nde esalaki mobali ndenge wana. Tokondima nani? Mwasi na mobali ndenge bazalaki na kati nde baza batemoin. Tokosenga na bana mibali, eza mingi na poto ya mibali bazali soki oke mwasi aza separe na mobali na ye to mwasi aza divorce, omona soki ye azanga mokanda, azanga mosala, akoluka te akende kota kimario gigolo na kati ya ndako ya mwasi wana mpo akende koescroke ye. Ayebi ke aza na bana, tikala akende koescroke. Nsima na yango ntango akosisa eloko azalaki nango mposa, akimi mwasi. Bamisusu version mosusu babi bandeko, balobi ndeko azalaki mpe na vie wana. Papa, okoyeba nani akoboma yo ntango ozolingaka basi wana? Ozwi, ozwi oyo otiki bafami singo ya bato, baselibataire ya bato bazotikala kolela, olie bango mbongo, bakozala na esengo na yo. Okokutana mosusu mpe ya ndoki, okokutana mpe na mosusu ya motema mabe, akoya kosala ko mabe. Akoki koyokana na mwasi mosusu ke mobali wana akomi na mboka, nasala makasi olinga ye mpo toboma ye, asalanga boye, okepamba. Mpe lisusu tokosenga te, ifo torespectaka mpe ebembe bandeko na biso ya poto. Bilobaloba eleki. Avant oleka na télévision oloba eloko, ifo ozala na confirmation nango. Nga ntango nazobeta lisolo nango, nalobeta mpona bandeko na biso mibali. Na suka awa toyoki balobi ke bazalaka na mwasi bazosangisa mokolo wana, mwasi moto aconfirme ke ye asololi na mwasi mokolo wana. Mwasi basisi kosala makambo, alobi mobali nazalaki makasi moko nano ayoka te. Kosisa kosala, mobali ayekoka bamalaise, nde ntango amataki, alobi soki akende kopema, akende kolala, mobali nde akweyaki. Donc balobi ezalaki nde dose ya biloko wana aliaka mpo esala makambo. Toyebi te, point d'interrogation. Mosu alobi aconfirme mpenza asolaki na mwasi, nde ntango mwasi amataki akuti mobali akwei, azalaki nu, nde azwaki nini wa sous-vêtement wana alatisaka ye. Letake balobiki bamosusu azwaki, abengaka ambulance te. Letake abengi ambulance eyaka na bapompiere, olie bakuta mobali mutakala, nde mwasi alatisaka ye nini wana, nde azwaka afilme, afilme mobali mpo akolakisa bapolise. Biso na bino toyebi te version toyoki wana wana, babi eza confirme. Soki eza wana, bandeko baya mobali, bino bozotikaka basi na ndako, bozosala badivo, baséparation mpo bokotaka bamakangu na bandako ya bamama dasingo, bamama bacélibataire. Sala na force non naturelle. Pourquoi kokende kolialia, komelamela biloko biloko na? Soki omeli mpo olekisi dose, ekopesa mabe, ekoki kosala mabe, ekoki koboma yo. Salaki naturel na yo. Ta lelo soki ya solo lisolo eza ya solo na confirme te, ndeko mobali akei. Bamosusu balobi AVC, bamosusu mobali balobi poison. Bandeko ya mibali, botika kindumba, botika kindumba. Eya te soki omoni mwasi, oboyani na mwasi, osalaka te, ta mosusu oza na mokanda te, omoni mwasi moko aza célibataire, yo olinga kokota kaka na ndako wana mpo ozala mobali, mpo na profit ya mbongo ya mwasi wana, mpo asalaka mpo na profit ya mbongo, mpo bafutaka mwasi wana. Totika, eza mingi bagigolo, baza mingi ya na poto, bagigolo bazosala misala wana. Akotika famille awa, ake na mboka mosusu mpona kokotaki makangu, mpo mwasi mosusu wana abanda kosupportaka ye. Totika, totika, bandeko na ngai mibali. Oyo eza histoire kote ya mibali nde ebetamaki, eza mpena bien sûr na basi mosusu bazosalaka mibali mabe. Oyo toza mpo na ndeko na biso oyo akufaki na poto, Luboya. Nasengi na bino, botika bilobaloba. Oyo akoya na version na ye, oyo akoya siko, oyo oyo tokondima, tokondima moto afandaki na ndako moko, camarade na ye, mpo ayebaki ye. Me na ndenge akufeli, camarade ayebi te ndenge akufeli. Mosu alobi mpenza confirme na Facebook, asololi na mwasi, aconfirme ye makambo nyonso. Bato azobaki ye amema, abengaki ambulance te, abengaki bapompier te. Botika, balobi mwasi abengaki. Force wana, bakisi ya banzete wana amelaki nde esalaki ye ndenge wana. Mwasi alobi nano namona force wana te. Nzambe nde témoin. Bandeko ya mibali, tokitisa komona mwasi afandi pamba boye. Tamosu atikaki mobali na Congo, atikaki mobali na pays mosusu, nde amifandeli yo moko. Yo koya mpo ya kotia désordre, mpo ya koescroquer ye, Oya koescroquer yo, ofanda na mario. Bagigolo, bino bagigolo, botika, bozobebisaka mabala bato. Bino bagigolo, botika, bozobebisaka basi ya bato na bana, bozotika bango bazotikala kolela. Bambada singo mpe bozalaka mayele. Omoni ka mobali okutani ka bo atelemi, soki otuni ye: "Oza marié te?" "Naza marié te." Eleki mikolo na miya kofanda na ndako na yo. Botala mosusu elekaka oyo mwasi babokaka na 7e étage, nabosani kutu bakombo na bango. Bandeko basi, tososola te, tososola, tososola. Okomona mobali alati kitoko, apakola savon, tala pantalon ya bagriffe, nzoka nde azalaka na mosala te, azalaka na mokanda te. Ye adiembelaka kaka nsima bamada singo, nsima basi wana bacélibataire. Mama, tososola biso basi. Soki tososoli te, tokufa lokola banyama. Mibali mpe bososola. Oye na poto, otiki famille na pasi. Luka vie, luka esika moko kozwa mokanda, afanda esika moko yo moko. Leo na Londres, yo moko na Suède, Norvège, kobaluka bamboka boni. Famille kuna bazomona mpasi, bayebi ke bamikumisaka na quartier, bayebi ke toza na yaya na biso azalaka na poto. Me yango atindaka eloko te, atongi eloko te, ni toilette asalela baparent te. Baparent kakendaka toilette, azokende kosopa mai, mai ya kotoka na libulu. Tososola ko, bandeko baya mobali, Tososola, botika mabala ya bagigolo na poto, botika kimario, boluka ndenge ya koluka vie, ndenge ya kosalisa bato totiki na Kongo. Otala mboka ezaka mbutu-mbutu, yo otikali na poto kopakola savon, kolata bagriffe na kokotaka mabala. Ozalaka gigolo, yo gigolo, yo tika mario, tika, luka mosala, ozwa mokanda, osalisa libota. Ok, tokolanda suite. Baya mwasi, bokota, bomi abonner, masolo eza kitoko. Bomi abonner. Napesi famille na ngai nyonso chien bomboti na bacamarade na ngai nyonso aza monde entier. Bokotakota, bomi abonner mpenza na chaîne na ngai, bokotrouver masolo eza na kati. Bisous na bino nyonso, bye. Suite ekozala. Bokotakota, baya mwasi na baya mobali, bye.